Ah, mes auditeurs, bonsoir. Le lotto d'Ali, le 4 mai 2012. Oyo et Ali, alerte, naba patriote, banso, oyo balzalina, diaspora. Notamment, naba e balzali, na kati en Maroc. Toko sakola, oi kolanda pona ete administrateur général ya aner Caleb na basali na ebabale na kombo ya mokinzi na mercenaire ya mozombo na kombo ya finda ba kotaki le 3 mai na 1h du matin na kati ya mboka ya Maroc na mission spéciale pona koluka mokonzi ya ba résistant président Honoré Nguanda. Eban Liboni capitaine général Oyo Yaya Koma na Komboya Baramoto Mpama abandi babale na ye lususu. Akamoli loboko ya kanambe lususu pe bolole ya tokotoko wana asinye lususu loboko wana asinye ba frais de mission abimisi ba fanga na mosala wana esalama aina nko ye moko muta wangana kabi tokotala soko boko lea lisusu tokotala soko boko mwone langa lisusu ba luka luka ba kenda kenda ba tambola ba mata ba kita ba jwakero kote ye baramuta lobi mbaloyo Eko salima. Yangwana kanambe. Atindi Caleb, administrateur général ya aner. Na basali daye babale. Mokinzi. Na finda. Me, ndeko nangai, tokoto la nano mwa moke, peto limbo la nano mwa moke. Bango moko kunana katina aner. Bango moko nde batu babimisi sango wana ba alerte ba patriote resistant hein? Ke kanambe asali likopa na ye akamati basa to wana totangi ba kombo Caleb Mokinzi na finda oyo bauti na aner lokola Caleb Mokinzi na SNES Conseil national de sécurité, na Yakin Mazier, équipe Wana Bakomaki, na Maroc, jeudi 3 mai, na 1h du matin, Kouta Kisasa, mission spéciale au Bapesi Bangonini, Balongo la Mopepe, na président national ya Pareko, président Honoré Nguanda. Pona ye baramoto, otolobi capitaine général ya Yakoma, oya ponyoka poto a zonga kisasa, e kende ki ye kuna zela pete pete ya kate, akoma ministre de défense, ba wangana ye, asala mombongo, fange mona nate, akamoli lisusu loboko ya kanambe, Tokotoko wana pe alobi ay to sinye kaka to tala soko yi ya solo bangwana basopani na Maroko wo me bandeko nangai tango bango basato bakoti kuna na kati ya Maroc tobo sanate logistique bakokuta yango kuna na kati Ba ekipo eko sala misala na bokutu basi bafanda balala kusen kuna na kati
bundi mate kaka bango basato wana nde bakwa kosala mosala wana na yango bino ba patriote résistant na Maghreb na Maroc bofungola miso boluka bango botembola misala na bango ndenge bako baluka na minito na ndenge toyi koloba bayebi ke toyebi moto moindo nyoso oyo komona ye na monkoto kitambala na moto bobongola mabele ya balabo wana botombola minkoto wana botala soko kaleba batami kuna te botala soki finda batami kuna te botala soki mokinzi abatami kuna te bobongola mabele ya milabo wana boluka bango bayoke loko baza bango moko te boalerte bandeko na bino na ndinga ndinga iso ya Maroc bato wana na minito na ndenge toyi koloba bakoluka nde nzela ya koponyoka mpo tosi totemboli bango bobongola mabele ya balabo wana boluka bango nzela iso babima te bokanga madusu bososola botalela bango bolandela bango esika nyonso ekosengama me toyebi na ndenge tolobaka kaka mpe tozongelaka ntango nyonso kanambe ayebi ete mosala oyo ye asalaki mpo na maponami alambi-lambi baopozant alambi-lambi bakolabo inso me aza kokake mobe na likambo oyo mpo ayebi ete mosala na ye ekofanda kimia te aussi longtemps que bapatriote résistant bakobundela ekolo na bango babosanaki koluka spécial liboso lelo oyo bazongeli yango bomituna mpo na nini bana nkoa basasi baopozant mpo na maponami baluki bakolabo ya mike mike basali iso basalaka mombongo wana esili fanga ekobima esusu te bafrais d'émission ekobima esusu te yango sika awa bazongeli sika awa esika balelaka mpo akanambe soko otangi kaka nkombo ya spécial ye wana alenge alobi bo tosala nini bolingi boni topesa boni ye moko mpe mutalapaka o bokokosaka ngai moto yango bolukaka bozwaka ye te tokotala soko bokolia lisusu badwye kaka na esika wana alelaka me tolingi toyoka nde Caleb wana oyo batikai na kisasa bayoka ayoka eloko mokinzi finda oyo ayi mercenaire ya mozombo kuna na kati ya SNS bolokota bango bandeko na ngai bato wana bobosana te wana ya bapseudonyme bakobalukaka kuna na kati bayei mpe bango moko te bazali baike bolandela bango na yango toza kosenga na bandeko banso oyo bazali na Casablanca na Rabat to na nzinga-nzinga ya Maroc bolandela bato wana baza nde babomi bazali bato ya kosakana na bango te oyo nyonso akoyeba to akomona esika bayi koleka to makambo bayi kosala boyebi ndenge tosalaka mpo na kodingadinga bango mpe mpo na kosukisa bango na yango
tolinginde kanambe ayoka pe ayeba pe amona ye moko keba bisakata iso ba kosala wana eina tina soko mokete po bana mboka basi ba telemi ezala na sud ezala na nord ezala na est ezala na west oyo nyoso tu eiko sale makuna na kati ba ebike ezalo kuta maponami ezalo kuta ba institution na bango ya monyato eilo kuta bako zela pe bako liko ben eloko moko to siri sa mosala batoyo bakweya malo bombo kobino Ujika yenda shadaiwa, ujika